Gel chaud. Na pesa position. Position ya gel chaud. Eza nini? Position gel chaud. Alinga sous bêtise. Ça c'est un. De deux, je n'aime pas de guerre pareille. Ou eza quoi aboutir na zéro. Kapo na réputation na biso beba. Le quoi moi ndambo réputation na ngai beba. Le reste de ma réputation, je préfère yako garder yango ebimate. Ba fan na ngati. Bolanda ngati. So za fan ya gel choté kolandaka ngati. So ko za fan ya gel chaud. Kozala fan ya lekechu te olinganga na sima ya lekechu te. Juto beba na lekechu, ozonga la lekechu nga olashenga. Donc, fan ya gel chaud, zala fan na nga gel chaud. Si j'ai 4 fans, je préfère nazana 4 fans na ke nazana 1000 fans ba fan ya batu ya lekechu ya wadol. Non, je veux pas. Gel chaud, j'adore la paix. Pour le moment, la tsa pena drapeau blanc, tu te déranges Priscilla. What's wrong? Anga kota bambono na kitoko na lobi na to ba tuna les news. Ah ba bébé na so suki wapi. Gastoni ana suki nje chinoise ana sas na sumbile kisano ambandi. Oh. Kisano muke côté te tel suki nje sac ça cool. Ba Rosie Rosaline na ba PDG. Belay hey. Ah. Donc, bah, kapena na privé, bosoula. Et puis, plus, là, comment appeler, linga sous bateau, ba adoranga. Je suis pas Dieu pour boire adorenga. Non. Naza mutunde tibino. Et puis, plus, là, comment appeler, linga sous bateau, ba adoranga. Je suis pas Dieu pour boire adorenga. Non. Naza mutunde tibino. Kwa adorenga ndesala ke baby sanga. J'ai les choses, kena na bango bongo te. Na comment luka plus muto ozong sanga la droiture. Nde ba bêtise musunga na sala ngote na comprendre on arrête que silence ça arme ya batama kasi ya batama ele. Je suis une mère de 2 enfants. La maman de Promédie, la maman de Gastoni. Deuxième na sou maman ya bana ya bandeko nanga. Kazaki na teint délire, na saki na teint bêtise na changeant nanga. Nga gel na diembela mutute so na bike nga no to na relation te na obwaka na batunote na obwaka batunote batolo so na ebe na simano la stiki nga gel na diembela mutute so na bike nga no to na relation te na obwaka na batunote na obwaka batunote batolo so na ebe na simano la stiki nga gel na diembela mutute so na bike nga no to na relation te na obwaka na batunote na obwaka batunote batolo so na ebe na simano la stiki et puis banda na internet na diembela nanga bato batute na pe ba fia sopeka te ser nanga obini niko vie nanga obini niko na sal na za muta soni pour demander et puis banda na internet na diembela nanga bato batute na pe ba fia sopeka te ser nanga obini niko vie nanga obini niko na sal na za muta soni pour demander na mut bato ba yebi nga ba yebi na koka ko senga te. Naka sopeka te, je demande pas na téléphone. Ah, sœur nanga boucle d'oreille, na fo bois kelanga. Babi misa ba conversion na koka te. Na muta soni. Naka mut bato ba yebi nga ba yebi na koka ko senga te. Naka sopeka te, je demande pas na téléphone. Ah, sœur nanga boucle d'oreille, na fo bois kelanga. Babi misa ba conversion na koka te. Na muta soni. Na muta soni na koka te. Gaël du ciel a yebi, Elengeye a yebi, Rosie Rosaline a yebi, atende na coup de colis, ba manette kitakin, muta melanga ngo na oko senga mutu ana teke o melinga ba lunette na oko kate, na oko na soni. Donc lelo na lingi so sa fan nga, faut comprendre que Jaël na changé niveau, na longwa na bêtise, j'assume na sale buzoba. Na longwa na nga la so sa fan nga te kokota awa te. Na boy siko so ozana nga te na mama na mut esprit ya jeté mutabatami ava force koleka mutu ba yeba position na ete mutu na vio ko yeba position 100% ti na mama mutu ma bosani nga te que je étais le maréchal de l'équipe nationale, je suis trop impoli so na bimisa mutu kokate pe na banga ka guerre te.
sona bandi guerre siko na sisa guerre na benga te o petit na nga kotela nga o petit na nga salela nga guerre o na nga sona bandi guerre na sala guerre ngamoko muta kotela nga ti na ko bando démarrer ti muta okufa et puis nana ba point mususu na bina beta po mokile yokanga et puis nana ba point mususu na bina beta po mokile yokanga so na bina beta po mokile yokanga na camarade ya camarade alinginga na camarade ya camarade alinginga na sa camarade ya master o alinginga muto otanga kombo na nga la TV c'est ya master na nga muto otanga pe kombo na nga te anepe master na nga ti kosoa na batu natika na comment peno sa vie na nga professionnel na sama na nga na makambo na nga film je suis trop busy na nga poser ya polémique te na posa diembela mutu te mutu pa diembela ngai te nena na nga succès te na zozo na eloko te muta diembela ngati pona loka na zozo so muta ten kombo na nga sere na danger pona loka na zozo so muta ten kombo na nga sere na danger so muta beti analyse na kombo na nga sere na danger donc lokwa na danger batia ba commentaire na linga ko te batu balinga ngati na emso aka deme ana 24 fois compte ya Facebook ana 24 fois compte ya YouTube okasasa 1000 menjoka aka moko donc ndena zaboy na odiembela mutu te muta diembela ngati na vivre na succès nanga ndena zaboy na tourner film nanga ebima karate batu no sobolinganga bo s'abonner massivement parce que ya bino j'ai le choix il faut aller mbongo na ye ya film na ye donc film nanga ebima kala mingi te bon mona makambo na nga basi ba pexenga na lobongo suna TVT oh projet na yo oh kolobango suna TVT nyoso sala ka eza surprise na utaki na congé maternité mais kombo na nga esilité bravo kombo na nga ezalaka toujours ko circuler quoi kombo na nga ezalaka toujours ko circuler na sepeli makasi wa linginga na lingi wa linga te no linga ete défaut moko je demande pardon difficilement depuis na bana internet na muto na senga na pardon te azati ke na zo sale guerre na yo luke ke ya limbi sanga to sanga na poto sali no fait la force azalati défaut moko je demande pardon difficilement depuis na bana internet na muto na senga na pardon te azati ke na zo sale guerre na yo luke ke ya limbi sanga to sanga na poto sali no fait la force azalati pe ozati so na sali yo mabese ke yo banenga mabe so na sali yo mabeseke yo betelanga mabe mo bwenga pe na bandu na mutu to za binemique na benge na téléphone ya limbisanga pardon na senga pardon difficilement so na bike yo posalanga mabe na nemi to na luka ke to loba la poto sa avec l'union fait la force to attaquer groupe beauté na groupe T nde na zabona na groupe T que to za la 1000 poto attaquer depuis équipe nationale kufa na kasu na groupe T na trace suma ma YouTube T internet et un monde mon boy okoza pineza ki a o mo bene baluki komi B mais elle a pesi silence nzamba ofutanga tanga koma na ba dimanche ba prière mususu na tindelo moto nzamba ko zika na douche oko zika na douche ba mama bana bayebi tango za mwana il faut bando sambela tango sentir le mot pepe moi mabete okoma mutumka mono le limingi pourquoi mono le occupé ngana na se désabonner na makambo belé nazala na sura nazala abonné na place mon souti otala boy mono le limingi boni problème nini na prier non avant peut-être faut la prier o prier makasi mwana valingi donc eza kokola tozo na simate hier na zena age lona na age nini lona na age nini o na sala bol ngaba bolamu na nga na tanga tetala ngai na ba bolamu su na sala batu so mutandimi na ete yen Napetaka exemple mo muke bat pa finga nga zozo boy muto beta ki zozo na nga beza lekechu parce que na zuma ta muke yo vanda kumona lekechu no bimbi pe bona ye na chiko ya jete lekechu simbelanga le beti na pe musu 3 semaines à jour na nga ngoti mais je suis pas là pour passer la télé na misake nga na daje bo suka na 4000 dollars muto na 10000 à lekinga no beta comme na poani na mukongo na fani na shikola na bato pe na sunga na salisa bato opération kana pasi na ngane la zabu na salisa pe bato opération mutu mo bavanda pa mutu gel chaud papa la pesi pe mutu pe ba ki ba sala opération azon sen nga peti mais na za temps yo lo bona TVT
liboka gauche so epesi puissance na mponza mbazong ça faut ya droite yebate ya omwe na ndima na ngana bima na azoba azozo na nga zozo ana ngote na nga ngote na faina nga na faina pona sasa passeport na yeki na zumbongo lo yenge muto akanga mbongo na ngamoko akenga mbongo to sasa passeport ya journée moko bovana otovana na ville wana opesi cash opesi passeport express bovana na bozeliti ba 21 ba opesa bino c'était lesquels ponya kangenga mbongo pa komponeke na shiko batu bafinga nga na temps normal bafinga nga pe na mosoni na mosoni pona temps normal nga pa biso shebiso za na kishasa ti shebiso ya na Afrique du Sud depuis na Cape Town bana Cape Town bazali ba delisa kombi bavana na ba Cape Town biso za na Afrique du Sud depuis to vana na flat cité to vana na parcelle ya C ope mopoya ko ya vandi pa biso na za fiero ya ba copine ayepa na biso na vandi sie akei oh poto no mona poto na ngache pwepa nanga no mona poto kana ba confinement ba te bele bazana ai na kangi porta poto no ya poto puis na zonga susu oh poto no mona poto na ngache pwepa nanga no mona poto kana ba confinement ba te bele bazana ai na kangi porta poto no ya poto puis na zonga susu no ya poto na zongi ma tante chérie Bibiane pe ma mwasa mundele champagne mwasa mundele siko bolinga muta sa zozo so bato finga nga zozo na batano mana leki ba bino na ba famille na bino na dashi ma tante chérie Bibiane pe ma mwasa mundele champagne mwasa mundele siko bolinga muta sa zozo so bato finga nga zozo na batano mana leki ba bino na ba famille na bino na dashi mama nga vanda na Afrique du Sud ata bo fingi ata ka kwanga ani mbimba zo sa kwanga ani mbimba bobua ka pa basana so ba via Queen Mada asa kwanga eza comme to asa boulangerie po finga batu epwani po finga batu pwani na linga répondre te pona linga osaki vantarti na niveau intellectuel na lekebele na niveau intellectuel na lekebele na lekebele na niveau intellectuel el belé na tourner filmet na bimisa mo bagage na ngate ya muke kaka bofinga nga na soni emsu mbetu nga na laela bande kwa nona kishasa ba laela ngoti emsu nga dra na finika la vie dra prise ebele ba finika na dra prise te ke winteza malili dra bon boy o tie prise au régler moi température moto ebeto banana mukongoti na nzoto ebele ba laela ngoti mais ofinga ope azupe temps otali pela o seki obi atene commentaire bo ane zozo po ba misu na poto kutu bamisu ba osa mama danger misu pe avane ka wala po akota neka YouTube manka fe afinga neka batu na obi misa filme nanga les trois faces de Jaël na za busy na makamu nanga tant yo luka ofinga osabe emso muto luka nanga polémique nga na zono na bata mayele bato ba génie loko ale presse El Matador mambo zake bele ya oloba maintenant linga koloba te parce que na linga nanga ti na boy analyse na kombo nanga oh j'ai soit disant j'ai mais vous savez qui analyse oh c'est que j'ai le choix makambu c'est que na makambu na boy ko diembela mutu pe adiembela nengate na tano so na kana succès te na nga zozo na tano nde na nga la succès te nde na osa makambu na nga na kwena nga nzamba pambula nga na kwena nga la succès na nga ya bonzambe na diembela mutu te nzamba pambula nga na kwena nga la succès na nga ya bonzambe na diembela mutu te comprendre donc na osa mama na kwena nga na osa filme na kwena nga na succès te na zozo donc so mutatele adiembeli nga seke na makambu na diembela mutu te na tala non mama na osala na diembela mutu te mutu pe adiembela nga te komba ya ngwana public etala biso na diembela mutu te mutu pa diembela nga te na tano fiction na ngo ya muke so nzambe nga asambelaka oyok sanga soni na mo prier makasi ya osakana te na mo pe na osambela ya osakana te moto ya dega moto ga mutu epela moi place na koma silence na koma lango pourquoi na koma na silence po lelo na koma okoma na emusuna le king Fally Ipupa na gangi pete na lobby pete na komi sali ezoni pe sali ça va na kala no commenter et bon totem so deuxième polite
moi place na koma silence na koma nango pourquoi na koma na silence pour lelo na koma okoma na emusuna le king Fally Ipupa na gangi pété na lobby pété na komi sali ezoni pe sali ça va na kala no commenter no comme la koko di la sondeni no commander la staff a Fally na soigner ta mona bo réputation etikala ki blobo komelanga boni bébé akoli de combien de mois félicitations t'as changé au bout qui prenait la bêtise mais non ça filme c'est bon mais quand ça boyo ko bak ça peut oyo na bak c'est nga idée emsu koko di la so bravo so na zena bêtise emsu to sola la sola na mon grand frère héritier Watanabe Gogan Motona Tembe bato na solo la na héritier Watanabe apesa nga pe ba conseil nako vana be wata benga 13 minutes 14 minutes ape na studio bakushibwaka ngai nalingi nzembo nalingi wana te yoyo ke oleni kale no solo na oyo kanzembo wana wana kitoko ngani na bwanga na wana moko wana sa succès makasi to seki le respect là parce que j'insulte pas nalina soma on a la temps le quoi ba pété nalingeza bongo na comme la maestro Sali gel comment ça va le respect là na ko perdre on souté mutunyo sa finga mama langa naebi na muto abimisa ba finga ngake je suis pas la fille de ma mère naebi très bien naebi trop bien même Josepha Chakwa yebi asola nanga muto aya ba bimisa ngake ba bandoko finga ngana télé je suis pas la fille de ma maman naebi combien de fois blessanga o blessa maman nanga o lelisa maman nanga naebi bien mais na sengi nzambe alimbisa ye parce que soki ya kana likambo wana te na télé nde bato nyonso bazoka ngote bachona na munoko na bango ba finga nde pesanga kanda te na kuzwa rage o finga bato ba sexe ba mama na bango parce que ba toucha place ba ko toucher te et pesanga liboma na mo finga ba sexe ba na zanga contrôle na YouTube j'insulte matin midi soir parce que on m'a touché ça veut toucher ma maman Anne. Elle est innocente à faire na biso afanda ka boye j'ai la moi noté oui comment faut blesser on appelle na sidika na yakana finga ka maman abino na fera ma mnyoso pona zaka na mita na mwana na se contrôler nini mais muta sala ke li sola na bien mais na senga nzamba limbisa ngape na limbisa ye pour ceux qui pona yete mais na zo pe rage na finga ka bato. Je donne ma position, Lélo. Pas tout le monde intellectuel va comprendre position là. Je suis dans mon coin. Mais ne peut pas garder bon de la mino. Non, il y a un bon de la mino. Tu ne peux pas bon de la c'est ça. Surtout sur petit moi si. Au mon cas, allez la m'ké. Attends, mon ami, mais pas ça non c'est normal. Faut qu'il n'a konda. Il faut qu'il n'a konda nanu. Après na récupérer le quoi to linga musana biso dozo obligé on le la télé. Na nyo soza nango. Donc on a conduit les caractéristiques on a conduit bobini tel show au conduit bébé ndam faut baksa ndam donc yo sanga remarque oye bisanga que c'est pas non changer té nana ka bosse yango no kende na sisi lelo na koma mona batuke Christian Boya yo pour l'information je dis bien pour l'information pour essayer la minoro na bino oyo yelanga audio ya Christian Sela ki mwasi moko boyke mama na boya Jaël na koma na yo nde mwasi nanga post bo poster yango partout ezati Christian n'est pas comme RG écriture OK c'est le père de ma fille mobali nanga ngai na force relation te na force nature te j'ai appelé à la maison Asa aventurier quand vous le traitez. Asa na aventurier. Ngape na za star. Na olingo bimana mutu monte achanga bi. Na obeta téléphone na ngai. Oh, to solo la papa ngalo to mo sambali to te ponga no sa makambu na nga. Mobali na nga so bisika ke moni lelo kotuna asu ke so de zamba suka. Po ndenge na zaboy.
non na yebi sorte que na boyo donc o bo sara bino internet na bino na etali ngaite pweba on a soit maloba esekisanga parce que je parle avec lui asa ba projet ana mambo bele asa busy non na mamuna ye oza papa il faut sunga bana il faut yezala nango parce que tant azaki nango te basi ya poto basalelaka ye basi ya poto balingaka ye basi ya poto gigolo bon le gigolo a voyagé le gigolo asali un pas pourquoi boli bozongisa esu nsima fo croye ke nga na vandi wana mpona kobondela bolingo fo croye ke nga na vandi wana mpona kobondela bolingo botalaka na soni botalaka na soni na mwasi so mutu abetelo lisolo bakosa yo sko nga moko en personne je viens aujourd'hui na télé pour na sola na question fou peut-être avant de parler avec vous comme ça parce que na si non so na père éléphant il est important avant bolingaka ba défaite ba bolingaka ba tu baza kala ba pasi bolingaka ba boyo ba salio boy so discuter mobile no bo discuter mobile no nga so na sa so mobile te na bonde la raté. Non, il y a un téléphone, non, on a une bonne émission. On a un symbole toté. Quand tout le monde se met en bois là, elle est qui? On a une personne qui a qui a boyo. On a une émission boy. Bah moi comme le YouTube, quand ça va soutenir les gens mon bois là. Il y a un le bas la télé. Bazo kosa bino bozo sarabole ki bo ese ki sa ndebo se ki sa nga. Ndenge sekisanga kisa na Turquie alonga Turquie aketi na lobatel mayo lo mama mususu aza ba secret na biso omone ye moko na ba masa na ina makambo na ye omone jamais le kaka sala ke omona no yete il ne pas RG tam tout ça ko sabino. Donc, eza ngoni ba les on dit bato ba ngoni bato ba information ba fausse information ba luka bataka ba lobaki ba salaki c'est faux. Donc on est là na vandi na za bouche be boso boyeki no moi c'est wata ngale ta mutema la moi téléphone na bato tout sola te mais au moins bena batini lo mitaka la ya ba fille mususu bosola te so na za bato mitea mabe mais sina publier bango mais au putaka moninga ndeko moi sinon publier pourquoi parce que ya za ndeko moi si loanga so na publier le bipé e koza mbui donc au vend de telka natika mais mutu su paye afingi yo alo bipé n'importe quoi mais wa em suna total chombono boy wana mutakani na bora nga usekino ga